Hey. Waouh. Masolo TV. Et les sous-sous. Waouh. Bonsoir à tous. J'espère que vous allez bien. C'est moi-même, Masolo TV. En fait, les autres sont grave. Il y a grave, bandeko. On a côté retard. Je suis désolé, vraiment. Désolé. Tant ils ont fait ça matin. Ils ont profité car le temps est pesami. En fait, bao balali bolala. Gaza na posa te bate beli balanda soki ndene non. Ata 1 2 3 tanga mona zolo ba c'est pas grave. Rebi ke lobby batu ba Holanda. En fait, il m'a soulevé bandoki ba koti trop na page na bandoki na ba demo ba sangani page ça vraiment tout fait. Déjà ba comme signaler déjà page yo. Nazo zala moko bazo senganga ba code. En fait, beaucoup na moko mususu fiu page limon. Bandoki si ba telemi parce que ba comprendre ki vidéo na beta ki wana ya jeune fille azo ba chance ni bale. Bandoki vraiment ba telemi trop. En fait, nzamba sumara ndenge zalaka. Lelo toza liso na biso grave. Bobonga maka. Oh. Lisolo o eza grave bandeko na ngai ko teya vraiment ko teya. Biso toyaka na mama kitoko, toyaka na mama mabete. Songa na leki seki ya malamu ezali. Na leka pamba te. En fait, bolimbisa na retard. Tozo jwa tamingi ya koloba. OK. Na sir déjà ba o ba yebi masolo o bazo comprendre masolo. Lelo toza liso na biso grave a Rolexa na tango bandeko. Nde nazo ba ndoki ba koti na page. Ba jaloux ba koti na page. Ba demo ba koti na page. Misusu mona ba ye ko s'abonner wana ba ta milimu mabe bazoya. Eloko ba yeli eye banete. Moni. So moni ni na vérité te, ozana na ba via mbeba, kende na wana ba page buzoba. Awa maramba buzoba ezate. Po so moni ko zala no ndenge biso tozolobela te, kende na wana ba page yo préféré to benga mutu te. Ye moko mutu soka moni ke koto malamu eza ye. Soki pa moni asala oya lingi eza kaka ye. Po ba vérité ezobima na page oyo. Okuta moni esika moko te. Eza pe ko te ya vie na yo. Ba osenga mino ba mbongo te. Eza nde ko sungana parce que vous okufa pour trop. En fait, les autres toza lisolo grave to Rolexa na tango oyo. Ndeka na lubaka mama benga papa benga mama. Ba yaya bo benga baleki bo benga ba yaya. Masolo TV ni banda. Ndeka kezalaka bozala toujours ko partager na bandeko na bino en tout cas pour sunga bango pe na vie so ozo tala faut ko partager pour na ndeko ko partager aka musique te ko partager aka concert te pour ozo dike na mutu te partager loko o mutu azo yoka afongola misu boku feli ba master belé boku feli ba trop. En tout cas, mon désir est beba. Ce qui bande ko wapesa masolo pour ne yede biso. Partager pour na master na yo ayoka, partager pour na ndeko muninga na yo pour sungaye. En fait, ba commentaire si mambote na bino nyo so bozo kolanda. Zamba pambola bino. To banda déjà, j'espère que c'est bon déjà. OK. Ndé na bi ba demo ba koti, mais bolonga ngati. Bozo meka trop mais bozo mona ke aza pene nzamba so boko longa te si déjà na timbele bino bata misala si ba yebele ba vaneli ngobo en tout cas nzambe na ngana contrôle. OK to bana maso na biso ndenge zala kaka bandeko naza li solo ya somo na Rolexa na tango yo ya pasi mingi salami na kati na Angola oye ye lisusu na masolo vrai TV pour aimer la bino susu ma yele su na vie botala mokilo ndenge zotambola mokilo eza ya kobeba bandeko eza na ndeko na biso mwana mobali azolela mai na misu makambo ekomeli na vie alobi aebite soki akobalaka lisusu na monde aebite soki yebe na kozwa mwasi pena bale mais mwana mobali anana na botite akutani na makambo yo akana kitakuta nango na vie na ye yango moni ndenge ka masolo ezo tourner kaka batutu bazolanda ye pe amona alanda kango aye na lisolo na ye pe na pusi yango alobi mama tala kananga nazo kolela mai na misu lekisa na lisolo nanga otalisa nano tala makambo nga na moni eske nasala nini mokilo vraiment tozana mu to tozolanda ba sentiment ya mokili. En fait, ndeko mwana mobali avani na kati na Angola, Luanda. Mwana mobali
Nangola azoluka na ye aza commerçant alukaka na ye mwa koteka ndenge ezalaka na tongo soka lamuki azwi mushila na ye ake koteka eza te avandeli telefoni azolekisa bata ake koteka mpo nini mwa mbongo akozwa afuta ta mwa studio place avandaka esunga ye mwana kolia quand même me bafamille na ye nyonso baza na Kisasa ndenga bande kaka koluka kaka na vika ya Angola yango pe ya nzambe ye kosunga mwa ba commerce nezuke malembe mwa bien tongo abimi poko azongi omona soka ye na mwa mbongo alie alambi na ye pe mwa biloko na alie alali kaka bongo yebika ba fille mususu Angola misusu mitu deje beba misusu mayele ezalaka te misusu na botutu mwana mobali malobi non nga vraiment pona linga vraiment nayebi nanu te mais soki nzambe apesinga mwasa malamu esala bien nakuta ata na mwasa bien nazala naye vraiment na ndako ndenge ezalaka en fait ndenge kaka kendaka koteka wana na bawenza bangola wana kaka ndenge ezalaka jeune garçon aye kokuta na mwana mwasi moko ya kitoko kaka na bawenzi wana etu abengi ye pe ndeko mwasi oui bonjour na moni oza kitoko boni ovandi kaka na bangola wa mwana mwasi alobi non na ye koya ye sika Angola na uti Kisasa na ye nanga sika abi oye sika siko ozovanda po te na ovanda pati ya nanga etu na ye vraiment sika nde omoni nga kutu na ye boye etu fiere na ngande atininga bon na sepe na ye oza mwasi kitoko oh c'est pas grave atuni yo oza kobala oh non na bali te oboti te non na boti te en fait epesaka numéro nga na kobenga yo etu tosololaka ne ezalaka nga pe na bali te na boti te en tout cas nazo débrouiller ne omoni nga na bawenzi bon mais ça te la vie c'est comme ça et tout ok bapesani ma mère mwana mobali asali nini azongi akei na ye koteka mwana mwasi pe asali ba marché na ye pe tout azongi na ye pe mwa mobali pe lokwa asepelaki na fille yango pe andi kobenga na telefone et tout babandi kokolisa bolingo mongo na telefone kosola bolingo ye kokola mwana mwasi ye pe na ndako ya jeune wana ye kotala ye akuti pe non jeune aza courage alobi te ndako na obongisa uza pena jeune moko logique uza jeune moko sérieux tout abi oui kandi ngomoni bona kaka mwasa malamu ndeza hena uti musala na kuti pe me alambi esala bien mais nakuta naka na mwasi moko ya malamu atanga pe kimia po yebi koteka ko zo ya butu fatiki bani na bite nga pe na nga mobali te na sepela na nga pe na yo toko vivre na biso tout en fait mwana mobali atuni ko yo neni na bakini kuno tiki mutu te loko te ote yebika bakini ngo nazaki na mobali na nga neka mobala ngo ka ba chéri na lingeki chéri na ngana mingi mais esimba na ngo pété tout nga pe na ye na Angola e particulièrement ba vie na ye e bande ko simba na ngo pété abi solo na siko nemo yango la bo ata mutacho litoite ote mutatinga pe alitoite na nga passer na mona ba jeune balinga na ba nga trop mais c'était ça na nga vraiment te na mo bagu na nga te mais na sepeli na yo na mona oza kitoko pe oza logique oza jeune moko vraiment andi koloba nona ndenge oza bien ok na sepe basolo li balambi balie pe journée pe koleka mwasi azongi mpa na bango kaka bongo mfi ana ayaka kotala jeune na studio na ye soka ye kotala ye pe etu alambi omona mobali pa aza na ye tazani na maraki teka na ye pe mwana mwasi akoya alambi abongisi ndaku etu mwa mobali pa lobi non nazwi mwasi penda sava mobali pa komi kosinterese na lobi mama tala kaka koyaka kozonga yaka na oto vivre na biso vinyo sango yo tobota etu soki nzambe asungi bamwaye pene monani na obima na aka na famille etu abi po meza nango tenga pe na famille na Angola te ebika batanti banini nde tove babizaleli na okoka nanga pinda kunetema na opofika na ya nanga mwana mwasi akekanga bisaka na ye mbala moko aye pa jeune garçon wana oyo azalaki commerçant koluka kaka na Angola aye bolimbisi na maintenant volume po volume mati mwana mwasi aye epai ya mwana mobali bakomi ko vivre ensemble mwana mwasi pe nazo se comporter na ye et puis ba voisin pe bazalaki wana omona pa ke na pa voisin muninga bazo solola bazo seka mobali ne pas na eta bimaki bazo bengana bolingo kitoko vraiment nyonso kitoko mobali pe na se trouver bino na ju mwasi ya malamu nzambe mais so pe singa mwasi tout ndenge ezalaka ezalaki na voisin na bango kaka na lupango eza soki 5 porte soki 5 porte tala ba lupango etandama ezalaki na voisin na bango wana ya mwana mobali ande peka kofutela kana kati ya lupango wana sikoyo ndenge ka bavaka ka bongo etu
mwana mobali mo susu ya bogar ya bien boye akota kisuna lopango wana aye pa voisin akoti kwa ayaka pa voisin na bango etu akoti basololi nini basoli abimi ake aye su deuxième tour kaka ndenge ezalaka kaka jour ya troisième mwana mobali anazo ya po fi wana sikoyo mobali nake na marché ya tika la na ndako aza eloko sa te avant na neka etu jour mususu jeune wana ya bien wana zo basusu ayaki pa camarade ne mo bona lopango wana kaka akutani siko na fi wana pe azo bima boye pe azo kota atali ba bengi na kombo na ye batala na boye yozawa yupo sa koto yo te yone osani na lupango ote ngani na zaboye tala yu oze kusana nini ote ngana yo ta masana nga mwazala lupango na yo tala utala masana jena na saka mat na yo wi masana nga na yaka na nga wat na yaka na nga mo batamo boye na vai na na tsanda kuna to soli to meli na bina nga itu yusko ausani otinga do moninga awa to futela akutu awa muto bakuta na yaza ex na ye oyo bakabona ki na ye na kisasa mobali na ye wana tunaki ya commerçant tunaki mobali ana baki na yeke eske ozana mobali mwana mwasa lobi non nazaki na chéri mais esimba te c'est tout mobali andimi kolinga mwasi wana parce que alobaki ne vérité po basi muso balo kuta na monoko ndeti babotama nango vraiment bana na libumu baninga koloba vérité te yango moi bazo tula se ko tula ba age zo kende ami bobelele kaka boya kosa ba famille bandoki to bi basi nyoso te na basi muso balo kuta en tout cas sokoza molimo wana dosé eza kitoko te en fait mwana mobali bakutani na mwana ya mwana na ya ndeko na mwasi eza ex na yende na zoloba ya kisasa ex na ya kisasa wana bakabwana bazaka na bolingwa makasi ne babengaka amour fukwa bakabwana na bango etu yepa ya ngola fi yango nzoka ex na yepa bunda lisusu pe ya kota ngola avant na ne pe quelque part etu so nenga yaka pa master na lopango wana so ntolo ba ex na ye moko ya kala fi wana bazaki bolingo kwa yepa futela hana ye ba kite nde ba yoko kuta na siko croisement ne zaka ye azo kota mfi yanga zo bima ne amoni pani ko kamwa ngana zalaka wa kutu ndeza boye na mobile nanga na zo dia mobile nanga za bien na zo mobile nanga vraiment za bien gentil et tout to vanda ka to futela na lopango bi yo so zo mobile na zo mobile nanga tika mamboko tena za mobile nanga to futela na biso awa okay ngasko na yepa master nanga pesa na numéro na yo ngana ubenga yo okay na yepa master nanga pinga vraiment ma pinga en fait ça y est mobulu banda bakini banini na yaka to potala kaka pesa na numéro ngana ubenga yo banini en fait moi ça je numéro a PCX na yo mutoza na mobile nanga tina ndako oza mobali no na kati na ndako mobali azoki ekoteka azoluka mbongo atio na kati ya ndako alobi bien mama soki nzamba suni mwa moye monani na kobima na bala na ngai yo mais vandaka dia na ndako to vivre po azani mutabasi te ozwi chance na yo na forme wana so ex na yo moko aye tanki ya bozaki na bolingo ne makati soki pe bokabona na forme nini est-ce que ozana droit opesa numéro pa ex ezaka ka toujours l'exa masolo oyo pona bato ebele pe basala na bango pona ba sentiment oui to sola na biso et tout oui bo sola na mino na terreni bana mo ne loko ta ko pesa yo pesoni bana loko te avimba na bo mo ne dande loko ta na loko te asa ne loko te e ba sentiment mo mususu ya mabe pesa moto yo apesi yo valeur yo pe pesa ye valeur c'est ça ba sentiment soki leki na vie ya mutu pe et ça la mutu mo mabe na vie o ka mutu azo regretter c'est trop tard. En fait, azui numéro na ye apesi ex na ye oya kisasa abijwa numéro ko benganga bo meza na ngote tout abi ok po meza te oyebi ke na lingaka o mingi oyebi wana mlolingwa kala te na lingaka yo zanga mwasa vinanga yo zanga mwasa vinanga o mena zanga mwasa vinanga simba te ngana mobile nanga tala na bona nga po mi pardon yo eli camarade na ona lingite ok na obengo mo bala na ye et pas master nepe akoti na ndako moi ça n'a pas bimi na ye tout akepe banzela na e koleka
master wana kaka na bi ex na ye lisusu abandi kobenga ye na phone mwana mwasi ko déplacer oyo kaka muta déplacer ke sola ya kobatama akomi bakashi ye mo kaka kosolola kashi mobali poko alinga ye mwasi mingi ayebi te ke aza na tuti ke mwasi akosala mabe po ayebi ke fiyo ne pe na zwelaka ye jamais akotrahi nga ke ona kute non mobali pe na subuli kuta ata mwasi aza na telefone o mwasi alali ne retoni atika mwasi liberté asala nyonso alinga aza na babula mabe te na fiyo wana joka mwana mwasi na sola wana na ex ne wana ekisasa na ngola lisolo oyo kati na ngola bakoma kosola kobengana soki mobali ana ke musala ya wana bengana ya kobenga sikoyo chéri na ye wana en fait Gabi Ziangani robenga nga na video zela soki na sisi lisolo na nga bongo benga parce que volume kimaka okoyoka mwana mwasi wana pardon azobenga esine na moyo wana kana journée bazosolola bazoseka bolingo et mati tout ndenge ezalaka en fait voisin wana ayebi na ye pe mambutu parce que master na ke betela dia voisin ke mutu na mino azofutela veut dire mwasi na ngakala webi ke na ninga eto oh te tika bajana azana jone pas za master na to sola bien mais aza jeune moko sérieux aza jeune moko gentil en fait tika bomba vivre te wana momi na ngana tika vivre ni momi na ngakini momi na ngana lela ebi ke na luka ke momi na ngana tika ni tika epe mutu na ngabia master wana yo mutoko yeba so récupérer ngana lelo bate yo mutoko yebe tout oh tika ngai ya mumina ngai tu yo yini ngo kota mamuna ngai habité master na lobi ka ne je na mwaza sérieux aza gentil en tout cas to vandi nawa to joine likamute aza soka la mubi bonjour mama bimi bonjour ya neni so yo ke kozlinga moi te ngana so linga e fi wana za mwasi na ngai ya vie na linga ka ye kaka toujours tine na zabi yo linga ye toloba ko kabona yo na fi wana yo tika ko linga te alinga na ye deja mais azaka na mo ya muto alinga kami basola ka bandeko kosolola na phone kosola amour e kokola mo ex na ye wana ya kisasa lobi non mama na ko kasuju te bebi ka nga pe na jupe ndako vanda mate na za ma toujours gauche droite banini bebi ka na uchi oya pe kala te angola ngo bebi ka na buna en fait na posa no vraiment tala ka so tiki nga mobulu na oya pa master wewe na nda master no yo ka wi na oya wana obengo na chombo yo ya jeune nga na parler ni bani ok ça va moi mobala na yi pa master ne voisin na lupangu kaka ofi wana nazoloba kute na jeune commerçant azoteka na ye na bawenza bangola wana siko fi oyo ya lingaki ataki na ndako ba vivre siko na lupangu wana voisin na bango wana siko voisin na bango toloba master voisin na bango ex ya fi yo afutela rasusu wana siko mwana mobali wana siko ex na ya yaka wana to so tala kaka ayaka to ye pe susu za mobali na ye ezaka pasi mingi baba kama boy mwana mobali akoti na ndako bandeko abengi fi wana akekota na ndako ya voisin wana kaka na lupango kaka o ya bango eza 5 porte boy akekota na ndako voisin tanga koti kuna mwa mobali ex na ye yo ngana ninga ko etu masala ngasi de mbisi deja ke ngana na tozala wa ya bimi na ya tikelinga palais kubanga te na okanga porte mwa mobala jo akangi porte bandeko akangi porte atindiki porte bake na chambre ya master na ye wana tendresse kaka kuna baosala ka bolingo na mbetu ya master na cede bango mbetu bozwa mbetu bosala bino o nyonso bolingi bogoni bokosala etu mwana mwasi tendresse basali bolingo na jeune wana ya ex na ye pardon basali bolingo esili mwana mwasi azongi na ndako eto asokoli avandi na porte lokola kokasa muta yebe loko te mobali na ye pe autaki musala pe kandi ezala kotekateka aye pe wana mwasi ayambi alambelaki ye deja tout mobali pa yebi ne likambo te mais voisin ayebi mamu nyonso ezoleka mais akotrahi master nete po yebi ke master na ngai moto asala mo makambo na ye basentiment na ye jamais nakoyebisi soki nini non ye pa bombi secret na ye pe tout kaka mwana mobali wana pe ya jeune commerçant wana soki aye pe omona mwasi ne pa alambeli alie na ye pe azose sentir ne pe sava na mwasi na ye ayebaka teke mwasi na ye wana basakani ndako moko akena sala ka bolingo ka babimaka na ye kaka na lupango wana
kana kati ya lupango wana eto akoyeba pe ka ndenge ni bamambo yango ezaka cache ye omona kaka bu ntongo abimi na ye. En fait ex wana akomi kobenga kaka fille wana nini koso nini pale kuna na abimi te no kitana banini no ya ozo ya lisusu naso ya obanga nini zanga we bakaba jeune musunde bazalaka baozwa mo basi na valeur te basi mingi balingana mo mibala bongo mobalo azozwa yo vraiment na valeur pena kia peso valeur ozo mona ezoba mobalo avua yo azana eloko te na vie métier te musala te azana na place kolala malonga te nde basi balinga ba mibala forme wana l'excella bato batant pour rien. En fait, mwana mobali wana ex na ye ya kisasa wa uti kisasa yango la sika aye lisu na lupango wana akoti pa master na ye wana na ndako yaka na mboy yepe fi wana alongi na ndako neka na porte kaka to baka première porte deuxième troisième porte kaka to loba ake na troisième porte ana koti pe piu akoti tango akoti kuna bolingo ya makasi bazosala bango amu kati na ndako wane amu na chambre ya voisin na bango amu albino tokosa tosala ka bolingo kaka wapona ndako yebi kaka lokola yaki na musala kuna gina oteka teka na ye moye tosala yango kuna ezati vome tosala yango akutu muta oyeba te to nosala yango kaka koza l'aise kutu po atakuta ye na obimaka ndeti na kutina sima ndako na ye na nga pe ya oyeba ne pete otikala pe koyeba titu. Mwana mobali oyo kasali mwasa na bolingo bandeko oyo kaka ngana okende ti tokuta ni apesa ke loko te ayaka kaka bimi na ye kaka pa master wana ex na ye ayaka kaka bimi na ye pa master atokuta ni to benga ni c'est ça akei so tala na no niveau ya makambo bandeko biso bana basi tala na no niveau ya makambo. Est-ce que makamba boy ya wana esa mino ndeko mobali asimi utalobi au fait na so comprendre te basi mususu bana chance mabala te balinga na mo bazala mo na via loyenge to bazala ba posa ba ex na bangwa kala en fait ezoye bana position te moi si ba juyo pena ba tio na ndako ba bivana ndako pe ba stala na bango très bien mobala okende ko luka mbongo azolesa yo azokipona nyonso soit disant ex no mo ka lolinga ka ye makasi bokutani na ngola yepe ex ngala kina kini bokabona na kisasa siko bokutani par hasard kaka na balupango wana soki voisin na bino aza mina ya yaka wana mbala moko yo mwasi fo céder okene ko bimana ndeko ex wana to loba na ndako ya voisin na yo atakutu baboza na botutu ngo atakutu baboza zobango nzambe na ngasunga biso bana basi. En fait to continue ex na yo wana toujours abenga kaka ngane eza boye na oya ne na zo sa tu fona leka susu voma na posa no arba ni na ko kaute ngombe na komo lingo mingi nzamba sunga kaka na zo vraiment na zo pe parler na zo ka to vivre bani masabi c'est pas grave kaka yo tala na no ba niveau makam est-ce que mamba ko eza normal we ba moi so to lo bani aza na problème mutu to aza na sentiment ya mobali ne akala. En fait mwana mobali oyo atia fi wana na kati ya ndako ayeba keloko te mais voisin ayebi nyonso elekaka sedara ndako na ye ke lelo na bimana etidi na parler esala mana omo na bapotoa esala mana omo na mutu so abala akenda pa mastane abengisi fi moko boya alingaki na nzela amemi pa master cede ndako nyonso wana wolukani sentiment kaka après tango aussi sa osala fi ana bolingo ozongi na ndako na yo oke susu pa mwasi na yo kangi maboko simbi telecommande nyonso wana ozolukani mwasi no amoni te me nzamba moni yo apo ozolukani basala ni vino ekende liboso ozala bien na vie lobi okekuta na accident moko kufi oloba nini lobi okuta na problème moko boko bani lelo omona bana no bakola boy ozomona eloko te mashaka kasi mabe yo sala ezongi ka bana ti elandi bana ti kokanga no ndoki mutu te yo moko bule vi na oyo sala na sala mabe bele mabe wana nyonso ekangamaki liboke ebomi na moma moko boye ese lâcher na bana comprendre nyonso yo koyeba kozanga nzambe koyeba kotambola te na vie. Ex ya fi wana lisusu bandeko aye lisusu soki 4e fois susu aye lisusu kaka pa mastani voisin kaka wana aye lisusu abengi fi wana abimaka na ye kaka na ye bongo soki mwana mwasi na juizemi makambo esala mana bi soko juizemi siko okekosela mobali na yo foko kontolaka bana na bandako foko kontolaka bana mibala mayele mususu bakontola bayuma
balela fufu na batakwa basi bakontrolaka te faut ko kontrolaka bana baje oyo na monde ezebele ozobokola bana ya yo te he mondo yo bosa makasi mukeza ya kopeba faut ko kontrolaka bana boto uta na ngola kutu bato loba mwana mobali mwasi abota soki 4 bana soki 3 ya mobali wana te bato leksango soki na mission ka ona beta ki o ma musuna lobaka eza mamu kisala manzoka esa mamoko boye bazo eza kashi zo bimande kutu siko bato zo timbe faut ko talitsa bana na yo ata kutu bana ngo bazwi yo faut ko zo pena ta penza surtout na bapoto kende na ye pena hôpital na yeba soki bana pena yanga salisa ba test bana nyonso za la bien confirmé même na bakini wana ba friki bangola faut ko tala bana bozo bokola basi baza ba yuma trop baza ba sentiment trop memelo se miozo mona ya yo nzoka ya ex moko boy ba sentiment moko nkoni en fait mobali wana ya ex ayeli susu et pas voisin ka pas master ne voisin na yeli susu tanga komi susu wana abengi sufi yango yana na pale kutanda ko nozila oyoka fi ana kukulu pake ya koti basali amour lufita mwana mwasi na ndako kuta zo senti kutu mobali na na te awo linga ka ex na makasi akoti ye pena na nzoto putala ka journée mobimba ye mobala ke nani koteka siko mwana mwasi atika la ka ye mona ndako siko ex yana siko a récupérer ka esco dans journée bavai na bango po ex asala na etazane ko be fatigué asala raté so tango ba rejoindre mana bavai na bango na mwa mbeto mo boye ba sola na bango mwasi amour ezokola tipa ex ba sola bazo seka tendresse umona ke mwasi obaye mobali na ndako onuna mbali ne kutu ana kutu zoba amona ye kutu grayuma parce que wana na moi ba sala ne kutu mama na love wana tanga uta wenza ye amone sensité en fait ba mesana ki na kosala bolingo bandeko balobi chaque jour ezala raté ki il faut chaque jour ezala dimanche non mwana mobali wana lokola tambola kamalamu na vie na ye nzambe pe amona ka nyonso o esama na mokili alobi non mwana mwasi oyo azo trahir mwana mobali azo tambola ndenge selon nga nzambe na lingaka abimi tongo akeluka mbongo na ye aye so mwasi na ye tala makambo azo sala ye mais nzambe azo mona nzambe alobi jamais na kotika libala oyo ezala tant que mwana mobali oyo atambola selonga libala oyo ife mwangana nini na kosala nzambe ye moko a guider mobali wana lobi ke oko découvrir secret mwasi na parce que soki nga na tiki yo boye un jour mbanda wana akoko tielo même poison ko bomo ne ba misusu bakufa na bandako mwasi bolingeleki amoni na ko kara sutia sutu bomi kaka mobali pa corrompre ya chelelo na nana dai ba nini mamone salama trop basi ba boma ba mibali likola ba moko boye koni ba jeune ba kufa belé ba tata mbima musu ba kufa pona nini basi musu ya mitema mabe ba poisonna bango ozwa mayele na vie bandeko ezaki na jour moko ex na ye bandeko auti ka biyenga abengi elisusu aneni apa ba nini na ngai pour moi ça ndoki paite na okoma na ti c'est pas grave moi mobali ya ex wana aye akoti maman na parler ba nini yana naza kita yana no moi c'est pas que alandi tanga alandi ba kanga kutu porte tete maman déjà mesana ki bazana na confiance déjà direction maman na chambre ba ça love na bango mwana mobali wana ya commerçant wana ndeka kabimaka kina koteka bandeko esika zalaki molimo ne na kanga na zonga na ngai kanga na zonga na posa mate ya continue esprit na ye pezaki bien te na zonga master na ye pa zayana yozo ya ngana na kinipa mata na voiture na tika yo ngape na oke na ngadi ana kangi apeta ye kana kati ya voiture abikota na kota ya bilo na koti yebi ka so muto matia voiture ke minute ko manete master na pa ni ata volant ndeti na filme wana bango kutu bana no batandre sikutu niteke salala jena na bi na okoma neza bo fena bi masusu amina ngazo bengisa nga ba feti ba nini
En tout cas, faut na koma na sa tout vraiment éviter son okokana fatigue. Ma journal elo na me sengote, na t'équipe te, ba cliente, na comprendre te me ça na ngi lali habiter courage. Moi na mobali akomi na lopango. Tanga akomi boye akuti ndaku na ye akofongwa maporti popo lele ko mutu azate. Atali pe porti pole la bi mutu ate ndako c'est bon. Akoti na chambre poni moi chemise na ye, aponi moi mambati na tisi aolinga bima na yeti aki moi sorti na mo mastane susu fa ben saki abi c'est bon atala bo faire ezate aba faire voisin na ngwa pesa nga ba faire tout ani ma pirier na ben na faire na ye na e passer tala nzambe na nga sala mama to do ba mama lokuta te to ba mama solo master ye kuna pe ex ko alongola bilamba fi wana azo sala ya mo kuta na kata chambre kutu somo ya kuyinda kuna somo mwana mobali akoti lokola la voisin na ye basolaka bien akota kani na palais pa tele télé ba seki ya nini ayebi tous les points ya ndako ya voisin na mapirier voisin pe alingaki mingi mpona respect ningi na yesaka ya témoignage ye aza mutu malamu aya pe wana pe akota sonani atoka kutu teke nene akota po eza palais oyo déjà mesana akoti na ye pe wana abandi luka faire yango pe na salon eza te akei siko direction ya chambre ningi ezalaka chambre pe aza na ye pe mutu mo boye ba système kutu ya porte ya chambre te système yaka tie rideau boye soki nini mwa mobali akokaka makelele na chambre mama na mo kutu ya somo mama na mo azoba aye mususu master azana momi na ye banini atika mwa rideau boye ndeti abenda mo eloko na se ndeti atala soki a comprendre te abendi lisusu boye onozoka voix neti ya mwasi na ngai onozoka otonde nini apusani lisusu pena bi non faut mana kengila azwi pena rideau atie pena rideau boye akoti mo mutu boye atali boye mwasi na ye ko mwasi na ye basimbisa ye vraiment mire mokilo oyo mawa trop aposa nzoto ex penda lui simbelanga mire kuna mwasi na ye basimbisa ye mire mama ale simba mire tala ex ndenge azoyanula mwasi wana mobali ana kutu kobo fatigué ti tala kaka mwana mobali azotala kaka banda azotala aloba ni ini o keone non atiki bango bosala bozosala azotala na ye kaka kengeni na lobi ok po mesate azoya kutu faire yango susu te abima na ye kaka azwaka kiti ya kopali kaka bakiti oyo baplastique yana abenda yango avandaka na porte ya voisin na ye wana avandaka liboso ya porte ya voisin na ye alati mwa sengle na ye na mwa lipapa avandi kaka aoningisaka moto abia mokilo oyo avandi kaka azorekete mondo oyo tete mondo wana siko tanga orekete mwasi ne kuna na chambre kuna eza ya koyinda kuna ti foka mwasi kutu kuna guerre mwana siko mobali oyo avandisa na ndaka azoyoka makelele nyonso wana ya mwasi wana mwasi na ye sikoyo avandi kaka na kiti libanda azolia lino pena lobi ibasi vraiment tete basi mani ba ni Adam soki na Eve penda nze balia ba nzamba maka mokili pona basi tete aina raison franchement non moi mobala tangisa ma ya misuka na porta na mwasi na ye kuna bolingo na ex kuna na chambre bolingo lufita oto bengaka bolingo lufita bazo sala mama na mo baye kosilisa bandeko bandi pe kosolana pe mobali ana vandika na porte avane ba osola pe bazo seka etu anini anga kende etu kasi salo kenda no te nga na okina ndako na okisokola na ngai loko ana na ye na ete na kena sokola deja na vanda na bibikaka akokoya nyoso ana mo mbala na yoka na ye na porte wana po eza nango chambre te ezaka système ya studio bo bakangi kaka batie rideau mwa molai bo azoka na ye nyonso avandi kaka boye misisa moto ebimi mwana mobali
abi non fona za l'esprit fona na mobali avandi na eka na porte mwana mwasi pe ndenge ezalaka kaka lati mbangu atoki oyo wapi foka mwana mwasi atoki mwana mobali pe mwana mwasi nakende yosala nga na bima nakende yo pe kende nini ezalaka ok mwana mwasi abizi nga na bima nano yebi kaka bavoisin mosusu ana babasongisongi za nga na bima nano nakende na ndako omoni ti tosala systeme wana po yo apres yo osala ndeti obimi na obenguka na telefone soki ebima moto aza te na osala systeme eka position kaka ya lupango yango yene ezala tosala c'est bon mwana mwasi pa atoki alati pa bilamba nalataki wana po ye kuta yaka wana naliputa ayaka na jini te alata jini ekamuni azwi liputa na ye alati na elamba na ye likolo atoki azobima wana peka na kodenda nyonso mpe na malembe nyonso azobima wana na porte tika rideau boye abimi na porte ntango atika rideau boye abimaka na porte boye abimi na porte atali mobali yo oza wa osala nini ya na porte oyo oyaki kala wana mwasi azotuna mobali oyaki kala mwasi mobali abi nga nayaki kala mwene navandi boye na kiti nayaki kala nakotaki na ndako naoluka kaka affaire mobwe na repase mo bilamba nakoti ti na ndako mpe nayebi ke opinga nayebi ke na ndoka na bamakeli mo ezanga ntina nayebi ke aza pinga nayebi place nga nazwela affaire nakoti pene natia boye nazwa affaire me nayoki ke ovoi mwasi na ngati natali bino pena naotala nanga bino nazwi pena mwa 10 minutes naotala yo na mwa mutu mo boye bozalaki na ye mutu mpe namoni ape sens te me nazwi temps pena naotala bino ye natali bino mwa 10 minutes mo boye nazwi rideau natie na rideau boye na ye nanga nabendi kiti navandi atiki bino mpe abosisa na bino baposa na bino kwa akodéranger bino te wana siko mwasi mobali moto ayebisi ye yoka mwasi ya solo ozalaki pena wa omonaki biso namoni bino nazwi 10 minutes ya kotala yo na moto ozalaki ne ntango kuta azolobaka bongo jeune wana kuta bima neti mpuku te ndenge abimela ayebi ke oyo bayokanganga ndenge abimela na porte wana moyibi kutu bien asalaka systeme kiulu ndenge apakatela mbango wana soko olandi soko ozwi ye basasa te akima penza mombala alobi kima na yo na nzambe na yo nga na olando te ya bavi na bino bosala kima na yo ata kutu kotambola na yo ozokimela nini tambola na yo mwana mwasi atikali kaka telemi émotion atoki owape émotion mobali ne wana abiseke nga nayaki kala namoni bino namoni nde mobala na osa bolingo atuka nazokengila atuka natika bino pe abosa posa na bino kwa ya omoni navandi na nga na porte naozela bosilisa mpona kezwa faire na epase la mana mpona obima na nga omonaki biso omonaki ngai ozoka te na bina monaki yo nasali mo bakeke minute omonaki nga nzambe omonaki nga mame bu mwasa kwei mobala wana esala moto bavoisin mosusu baye wana ni kasi ya kwei ozomona ete sana vanda banini ozomona te mwasa kwei ozoloba boye mpona nini mama bino bozalaka na lupango omona mwasi na nga mo basalaka biso toza bato toza na makambo ebele tokomona nini ozomona teke ngai navandi na porte ya ndako nanga te navandi na porte mosusu tomemena na hôpitali nano babengi taxi ya biso bino bokomema ye na hôpitali bino bongo yo mobali nakoki mpe te bino so bomeme fete nga nake na ndako nasuka na obima na ngai motuke ye ezwi fi wana ememi na hôpitali etu ndenge ezalaka mwana mobali wana bandeko esprit moko kutu impossible vraiment so yaki bana mibali mosusu matiti la talinga mazwa vertige misu kutu ka tanga moni misu bakoka te émotion te ekuta mwasi na ye bongo
mususu pene koyoka pena ko simba machete mususu abimisi mbeli mususu alongo ya katela mba mususu ya lobi non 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 nga ba ja wana te sala posa na yo eza vi na yo yo na nzambe na yo zomona sikoyo peza mibali pe ba mibali mususu ba moboye en fait mwana mobali ake na ye na kati na ndako voisin na ye pa ya kata ye wana mamuni leleki awa yo pona nini osala mamba boye master na wa yaka awa yo pene ozotika muninga pena na mwasi ne na ndako aya bimara ngai te eza ye napekisaka ye na bakatala napekisaka ye na bakatika baje oyo ebi master na nga za mafo esprit siko mwana mwasi baye kokanga bango pa na yo ebi ke bakokango te nga pourquoi yo sedaka ndako na yo wana ba voisin mususu eza kitoko te so mwana mwasi atakwe soki problème ebi ke yo bakokango na yeba kite nga na tika ke kaka vani na kiti na yebi na nga makambo ya salaka te abetela nga me na yebi te nga na saki tika ningi te za vi na nga te mwana mwasi akende hôpital etu baye kobenga ba famille na ye pe boke tala mwana bino kuna na hôpital santé na ye etu akwei kaka boye lokwa bandeko ne pe bayebaki nano cause ya likambo te etu akwei nini bokende kaka boke tala ye na hôpital etu azwi ba adresse ba pesi bango boke ni adresse boye ba piju na numéro pour moi na mobala na pesi ta numéro ba ndeko nango bino moko bolo basoko bangana na suna eloko bate naza suna eloko nga na kosa te pona moni nyonso eza kulite babetela nga naza na eloko mote na loba bomoni neti ndenge azokweya ye moko nga na simbi na nzoto te en fait mwana mwasi na hôpitali alobaka te banda alala na mbetu kilo makambo banda alala na mbetu alobaka te alalaka na mbetu bandeko na ye bazokende bazoningisa ye bazobenge na bakombo nyonso mama nini kaka lobaka ta likambo moko toyoka problème nini bo bando lala badorte babi non aza na problème ya cerveau na ndenge nini non azwi problème ya cerveau ye ndenge aza boye conscience ne eza subien te akutani na eloko moko ya choc makasi na vie choc neti nini oyo ya kokutana nango toyebi te biso totali tomoni akutani na choc ya makasi aza na problème ya cerveau fo botika jo ba traitement nanu a continuer fo ezosenga bakisi bambongo bambutu nzambe na ngai ser na ye wana bana regarder alobi non tanti na bingana na ba moyen te ya kosunga ye et tout faut ko benga na kisasa ko loba na bandeko na ye ba bengi tina bakini wana bandeko tu batomboki bakomi ko benga mwana mobali wana baluki numéro non yo tozoya ngola wana bambaleki na ye mibali banini tozoya ngola to bomiso zoba yo osoninga bomela bisosia yebinde kola sona tozoya bandeko ne nyonso bazwi baye bandeko ne kini nyonso baye Angola baye po babeta mwana mbana bakangisa ye parce que ndeko na bango aoloba te pona nini ye fo aloba baye koluka etina ndako ye kutu mwana mbala ngo aloba ngana oloba te ba voisin ka baloba po bango bayebi mamutu ope voisin oyo nde ayebi makambo nyonso ye mutu makambo nyonso ye voisin ayebi aloba ake konanto muna ye voisin ya mwana mobali wana loba nini komaki otenga kutu nde naza boye master na micho kuna zobenga master ngo master numéro eleka te na yebi te soka kewa nazobenga ye numéro master na ezoleka te na yebi pe place avandaka te ayaka pa na nga tovana biso bien etu so mwana mwasi aza na lupango ya ex na kala ya kini banini so ye esenga na olingi banini na ese tika me alingi te alobi mwasi na ye nga pe na ye na eloko osala te aza pe na yeba esika ta aza gauche droite sayaka na ye pe na palais so ye mobali na ye kokuta bango nga naza na eloko kokuta koloba te bolimbisa nga kaka bolimbisa nga na nyonso etu nga na yebi na nga te nga pe na bimaka na nga siko toloba ser ndeko na biso ndenge aza kuna eza problème nini wana ba jeune ba leki na ya mibali ba mama na bango tutu wana batondi siko problème ngo ezaki ni ezake mobali na ye ayekwa mobali bongo siko pa nga na koloba te na loba neti nini ye mutu ayebi makambo tu nga nazalaka te na journée nga nazalaka na journée te ye nde mutu fa témoigner nini oyo bango basalaka oyo nga na ye kokuta ezaka ke na ye nazwa faire na kuti mwasi na nga na mwana mobali moko na mbetu ya mwana mobali ya voisin moni na kuti na onozoyoka mongonga mwasi nanye kutu nakota te po na signe ya respect na bite eza master yebi kaka eza mabe mais nazoka voya mwasi na nga wana pe onozoyoka nini nakengela mwa mokie
so mwana tala boye ye penza aganga ekutu te na tali ka boye na monika aye boye na bi non na tiki la jwa tana na tiki ye ne na fa na porte wana na ozela ba sisa ngana jwa faire na isi na ngoti yesu ko ya bimi tanga bimi wana azuka mo muzaki awa ngana se wina na kia na tiki yo bo na ozela bo sisa ngana jwa faire na ngana moni biso ngabi wina mona kibino na jumo batami na mona na ngabino nyoso bosali mbala moka ye moka kwena se famille gangi mama mwana mwaso yo pona ni akoko sala boye pona nini boye kindumba ya boye famille mama uterekete ku limbisa to yaki pe to salo mabe limbisa to yeba kite OK to la nika na hôpital ba kepe na hôpital mwana mwasi banala la lo barate mambetu na ngola makambo yo salami alo barate bazo tunera loba kaka ko zunga te kozalaki ko pona nini soko zala boy ba docteur ba pese ba kisi ba landele mamamu na ye tutu wana ba bino ninga za boye a loba na ye vraiment te aza dia na poma ya AVC abeli dia mutu soki musisa mutu ekatani po choc moko boye azwaki choc ya si place ko ninga za boye po alobeza pasi ya solo ba pese ba kisi ba nini bo continuer ba ki arozonga na ye mwa malembe et tout arozonga ne me aza po ma cerveau ne zana kolobane na neza ena no pasi aza mutu moko deja mayele za susumate o makamuni nzambe o makamuni bandeko babengi mobali abino ndenge za bo nouvelle to peso kaka mwasi na wana aza na AVC aotikala kolobaka bien te apis to ramasser to keneka na ndaku ake kovandela biso kuna mwaye aloba ezate azokoka pe koloba te tozo tourner makambo noko kaka zo comprendre ta zo tala biso kaka azotala biso kaka ne toza boye biso na biso ku toza ya ko regretter Angola ngo ya yaki na Angola to yebite na Angola ngo yaki kaka poisa la babuzo baboye to yebite vraiment to yebite Angola ngo ya yaki kaka poisa la buzo baboye pasi mingi to yoki na mitema papa na ngane to moneli yo nane ngoza na ndaku na yo uzula saki uza mwana mobali moko malamu ungaki peno vandi se pa vanda kimia na libala na iwana metala mwana mwaso makambo asali yo biso moko tozo regete azonga kene ka pande ko wala so bandeko ba yebisa mwana mobali abingana zana ngana likambute au fait nenga sali de be ko bona ebongo ngakutu nazala na ngati deja ezana mu mabe parce que ngana zana ngai innocent moko boye ya sala be ko bonga na yaka suzu na pale na zo ekete kutu makasi moni po master wana fongoli abike ba yaka na yaka ne basala ngo ngape su na yebaka te soki na ye suzu na sali bolingo pa na ye pa kisupa mutu na kala en tout cas na za manga pe choqué na motema fort na regete kutu pourquoi na kutana na mutabo na regretter makasi vraiment mais master na wa salinga mwasko jeune na zoba master na wa salinga aibi ke nga vraiment nazana nazwi mwasi na nga bagetu bakabwa na kala esimba te nga na récupérer momi na nga na tie na palais ye master na pena yoki pena na matoi ke moi ça mobane na ndako alinya trahi vi na nga en tout cas nzambe nga na sambelaka au mona jeune wana nzela nini osa kotambola vi na ye likambo asali ekolanda ye kizala poeza na makambo nyonso akosala na vi na ye en tout cas akima kende likambo asali nga kaka natiki yango na nzambe ya moni abimi yanke problème ezate tozanga na mokila se a regretter un jour mwana mobali bandeko balobi OK limbisa atoka pena biso pe toyoki passe tout bandeko bazwi mwasi mwana na bango bakena ye mwana bango bakena ye mwana mwasi baye agenega wana na AVC na ye aninga kenda kisenga bolu OK baby AVC ndingi zalaka AVC suke beti mutu na kunoko okende wapi OK kosenga bolimbisi fongo alimbisa yo mama est-ce que ye pena makambo ayo kokuta yo boye na mbeto
bakolimbisa yo koko aye azoloba akende kaka tomeme nano musu bakolimbisa mwa mbala nazane gentil akolimbisa ye ata kutu jaza gentil na makambo asali mwa mobali oyo ata tozonga pe batu eske azwa pe alimbisa mutu na malade AVC eloko ni akosalele na ndako mutu deja aza deja boye mayele kokate munoko boye azoloba kutu bien te so na ndako ngo ndo tike po asalani asa na nozomona te ndenge aza mayele eza otala no mokili oyo bandeko na ngai lisolo ya pasi ntango nayoki yango nalobi nonono makambo esalama nango misusu mpe babela ba AVC te misusu basala yango eza nango bakashi batondaka te nayebi te so balukaka nini en fait eza kitoko te fo kolonga basentiment eza mabe na vie kozala basentiment bongo bakashi mwana mwasi ya AVC na monoko eke boye babino bameme kaka bakene ye pa mwana mobali wana mwana mobali wango mpalaki na bamarche na ye tu babi papa toza na posa tosola na yo sala noki yaka kaka toza na mwasi no wana etuto mpona nini susu ote aza na posa aloba nini eloko ni akoyesanga alinga tubela se bobozela ngai avanda wana pe mwa mbala kanga mwa biloko na ye aya pe bu avandi na kiti na bafami ya mwasi pa avanda alobi no basengi bolimbisi na olimbisa yabi ngasi na limbisi na pombi na ye te napesi ye chance azani na jeune wana akokisa baposa na ye bavive na bango napesi ye vraiment chance na beti ye te na gangeli ye te na kole ye te nasali nange eloko te naesi kaka nazalaki na nga na porte awa naozaka bosilisa nga nazwa fer na eloko kanga naesaki yango wana yango ebelisi ye maladi nga nalobi na nga mabe na ye te tu naza mpe na likambo te akende na ye akontinue chemin na jeune wana po nayebaki kutu te na nde oza mpe nauti mwa marché na ye ye pa auti na bosotone aye supa na nga kutu nzambe na ekarte nga vraiment po nayeba makambo yango soki mpe te anga ndosala ngango lobi mpe vi na ngai ngai ebeba po bamarché na ngai kutu eza ya kokita mambo mpe ezokende te koteka mpe malonga te parceke ye akotisi deya mama mabe na ndako nga na oteka te naza na vi moko ya bien te tu vi na nga vraiment ekiti na sependa papa limbisa ye non nga limbisi ye akene kaka na mobali wana mwana mwasi ya AVC bandi koloba mobali alimbisa ye abi mama yo kende na mobali no wana ya kala na esino wana kwa aza kitoko aza mutu moko boye namonaki nyonso bosala namonaki maki olingaki ya solo po mamusu kutu namoni osali yana kutu nga kutu na osala nga mote na nasala mote pe nga nanu kutu tosala no pe mambango pete mais namoni pa na ye pende osali tout parce que olingi osala mana mone vraiment makasi kende na obo continue na bino mwana mwasi bandi kotubela bandi koloba ndenge elekelaki ke nga ezaki foti na nga te ezaki yene mwana mobala na aya kokosa nga azobana nga kaka no tozala na ye abenga nga na journée ayesa nga yaka na ndako oyo atuni ye bobimba atuni ye boma combien de fois tolimita ba 4 ou ya 5e fois nde aye kozwa biso tosala yango chaque jour moko ayaka ye moko 2 jours aye te aye so abenga kaka wana na AVC nazoloma mpe zoka na bien te bazolimbolela kaka moya kutenga msa munoko ya koloba mambo ba AVC na kokate mu koloba c'est ça bande ko nesko ba expliquer ngo babi non ndenge za wana ye nde mutu abande ko benga mobali nyonso yaka susu mobali pa mobali pe susu yaka lisusu ex na ye nde bando sa bolingo pa na ndaka master moi ça tubeli nyonso abi mama na yo ki nyonso tubeli mais kende ka bo vivre na ye pardon kende to vivre ka na ye ba famille babi azane na raison po mambo pena ya moni ezalaka te bazomona bango na AVC na etango bake na ye mutu deje baby aza na ye ndenge azana na komoni mongongo na ngai akizengi mbala moko mobali na kozwa motabu na na boti te na vi na ye azwi mwa jeune nde mwa sérieux tala mambo ekomeli ye sikoyo nyonso basentiment mokili nde mwa mwasana mpe bakenda so mwana mobali opatikala na etu kaka na lopango wana azobundabundaka bafere na ye etu losambo toujours kaka yebike nzambe ye moko kaka tala mambo adeside alobi nono nga mambo oyo eza mapasa motema na ndimi te nga mana kozwa mwasi susu nayebi te mwasi ango na kozwa nayebi te fosu nayeba te
moi mobali nana boti te avanda yango bobongo alinga moi si jote avanda la bongo yanga lobaki non talaka na ngai mandeko talaka na ngai nalimbisa mwasi wana ya AVC azonga na ndako nalinga nga lisusu mwasi te na vie na nga to nasala nini. C'est ça le problème yango na baki non na lekisango bandeko mosusu pe ba conseil ba pesaka olanda oyoka nyonso koloba. En fait mwana mobala na tanga vandi ba mikolo ekoleka voisin na ye wana aye kubetele porte penza abi non kota na yakoti abi ndeko nanga limbisanga na nyonso penza na sali yo koloba kolakela nga te pardon abi problème eza te na limbisi yo za mutu na limbisi yo eza faute mwasi na nga nde aza mwasi moko aza na esprit te ya faute na mwasi na nga po soki mwasi na boyaki kaka sina nga pa ayaka te ya bimani bongo lokwa mwasi na nga ndimaki yango moni mobali na kala na osala walingi asala eza na moyo te yo ko céder no parler ke parler ngoyo so mwasi so kaza mire eza lokumu pe ya mobali pe moni ta pesa mobali pe valer po ba misupo ka master moni eza bo misupo monako otambola na nzela mwa batu ba osiko nzoka bima pe na momino pe sango tumutunga na yeba so dete baboy na koza pe na otambola na ngapiti na otambola na ngapi na nzela so yesi ko ya mana mosa na yeba ndeni mwete ka ko poisonner nga un jour po kaka bo na kufi na mbetu un jour problème elinga na yeba ndenge nini yebisanga mondo seza ya kubeba ba mibali musuba mi esprit mabeba bazua tango mona ga momiango ezosimba lobi boye ata kutu mwasi kuta poisonner te akoyaka na ndaku na ngai mo ka cheka biloko eloko mabega ka ninga lambela nga servi atika kilo nga na oyeba te na oyaka na lie na kufi ponini atika na momiango monde eza ya kubeba master ya ona lobi na limbisi yo bala sima soko yoki mutu ayepa na yo ke nini na obima na ye fundaka koninga te kobomba te yaka pena yebisanga ke no tala masana nga zo tshali to na mwasi no kobombaka ba forme bombi te. Oh oui na ya solo penale na funda kite limbisa na opesoka sango moko ya mawa oh sango ni en tout cas webi master oyo wana master oyo wana obimana wa mwasi no wana ndeko ya wana kimaka wana papa mwika nenga kima wana akinagi alingi kutuswa ngola dona wana suba ngola te banini soni na wana songola te ye wana ke kozwa ba mituka soki soki ya komata soki nini azonga ne susu kini alingi swa ngola te ko yeve soki ndeni oh ya solo mutu kwa azwa ki wana mutu keke baluka soki wapi ndeko wana na minito abukani makolo ne azana abukani loboko moko esala te makolo mibale e travailler te abukani avandi penza na ba chaise roulant wana baocho benga ngai lokwa toki aloga pe na ba famille ba bengi ngai susu oh master noa wa basala accident makolo ebukani ye loboko ebukani ye na minute oyo azaba ya kovanda pasi mingi penza pasi na oki pasi master na nga tambola sute jena na talira bi na mukili nyonso tosala kefuta maka na mukili comprendre master yango nazoteya yo na yebiso na vie kolinga kosalaka mabe trop pété po yebi lobi na yo te tango saba age moko boye pe ba mabe wana ko bando futa siko tango zo sala mabe moko boye ozana no elengi zo sentir c'est bon ye sala bien mais na ba mama moko bolingo bando kola ko mabe wana ko molata yo ba problème moko oyela ona vie oye bate uta wapi ezabu mabe moko bo sala kakala bandisho ko futama tango mokola ba age moko boye comprendre so nengo zo esanga ka sala sida ngai na lobala nzambe mwa mobalo asalinga mabe asalinga lata nyosho yae na baika nzambe mais tio zo bananga sala sida makole bukani ye
ndenge zana otambola sute bavandi si ya kovanda penza loboko ebukani na mito ndenge zana na vina osalaka eloko te fala kende kutu bakini yango neza na kete po azwaki mutuka mobo amata kende mutuka kusuki ebaluki eke tuta na suki accident mobimba kaka ya nzela kaka eza vi na ye nga nalobi nasali ye mabe te nabetaki ye te me nalobaka kaka en fait yango nalobi kaka na ngai nayebisa yo abi me momi mpe oyo abimaki na ye aza na AVC omoni te monoko peti tete ebebi ye siko mobali oyo asalaki mabe omoni te bango mobale tala niveau bakomi wana makolo ebukani loboko mwasi monoko mopanzi mayele esili na motu so bazwi nini nyonso bandeki kosala na basala yango baosala yango kani baza abia ya solo pene mokili oyo naoki paste master nanga na rekete vraiment master aotelema sute avandi master azolela kutu vraiment azolela makasi ta kutu bamasolo ekenda ntina bafamille na ye masolo eyokama ntina bafamille na ye aza pena abandone talaka baniveau akomi nango siko moto aotambola te azalaka abongo loboko esala te nani anga ndoliesa ye nani andokopanguse banie nyonso wana aza ma kolela na ndimi ta koumela master na fa oda ye po susi obome mbala na yo kebi eza vi na ye ezanga te en fait nga nani eloko osala te quoi nzambe pasi mingi en fait en tout cas wana voisin na ye ndenge ayi koloba yango wana lobaki en tout cas mokili oyo ezaka pasi mingi il faut kotalisa bandeko ntango bazovivre na bakashikashi bayebaka ke elobi nango mpe esukaka mabe baex isi balibolingi baex isi balinga basi esimba nango te nde nalobaka nayaka kolekisa masolo yango mpe ebelebela esimba nango te en fait mutu asala vi na ye c'est tout sentiment ngo ya nini yango sentiment ngo oyo ya kotikala nango ya likambo nini okotika na sentiment mutu ya likambo nini asala vi na ye aluka bamobobe na ye basala bavi na bango nde bamesana esili oya kolia oya kolingo nini ya mosusu oza moto oza deya na vi na wana mobali na okozofuna muna lezi bayaka na makasa na mo balati yango na lulemo baya kolobelo ale yo okomi kolinge okomi komona kitoko bavutima nyonso wana ekotaka na banzota bato ntango ekokotela yo lobi okomi koregete susu mobali wayenda yo okomi koregete bamo akashikashi eza mabe na oti koloba yango ezobebisa bacouple ebele soki olingi omoni ke mwasi oguna yo te boya ye kende oluka mwasi aguna yo soki omoni ke non mwasi oguna yo cadre mwasi vana na ye kimia mais soki omoni kako dodaka kaka na basa bato babala okoma kaka kolia bango ozwani ekofuta yo te okokufa nde mabe jugement na yo mpe ezali ti ntango yo ozobima na basa bato babala azoyebiso bienge na bala mais yo oza toujours kaka kosenga nimero po bosalani basentiment bakeke miniti wana ekofuto na nini luka musala kende kokuka mwasi no na ndenge no cadre couple na ona ndenge na yo c'est tout eza te yo linga musala te oza na eloko te ozokaka mwasi yango azala mwa mike po sala ni yo nde fo sala mwasi ti yo sala mwasi te otuna ata mwasi toliaki nini okoka otuna te yoka boni oza bien olamuki bien boni tuna ka epe soka lie nini ti tuna te po oza nango te capable vraiment ya baforme bata boye mawa to apo bozoluka basi bokogere bango na ndenge nini ntango oza na mosala to na eloko to ogere mwasi na nini na maloba c'est ça mawa trop mibali boluka nzela malamu boluka nzela nzambe bino moko bavina bino bozomene sino te bokokufa mabe surtout bamibali mosusu baza bato kutu ya kobima na basi na bango te mibali mosusu baza pe bato bamagicien mibali mosusu basambelaka mibali mosusu baza na makambo na bango ya kashikashi yo ntango ozobima na mwasi na yo ozomonaki azomona te soki aza moto amisala mabe ke amoni yo deja na ndenge ya molili akodaiso yo mbala moko oyoka kaka batuti ye ne batuti suki nini oyebi vi asalaki te
ozomona nyonso wana okomode yakufi nini ko oyebi esika ya tambolaki nzela yakendaki gauche droite ozalaki te boyoki kaka kufi me kotambola na ye boyebaki te fo koyeba kotambola na vie soki oyebi no kotambola nzambe mpe akofungola baporte ya malamu akokokisa baposa na yo me soki yo olingi kolandaka basi bapase ya basi motema mabe etondi yo nzoto kaka basi oyo kaka olandaka basi ya mondo oyo ekoki kobomisa yo mpe kufi mpe otiki basi c'est ça vraiment tala ndeko mobali oyo kaka akutani nango eza kaka oyo bakopartage bopartage baoyo bakotia commentaire mpona ndeko mpe botie commentaire ekosala ye bien ntango akotanga yango conseil nini bokopesa ye soki mpe akoluka mwasi soki mpe avanda bongo ye soki mpe azongela kaka oyo aza oyo je sais pas oyo mpe aza boye azalaki ne mwasi moko malamu eloko esali kaka bongo ex ne motu akosi ye ndenge aza na monoko ne boye aza nango na ndako avandi na ndako abomini kaka libala na ye kaka ne bavandaki na bango make tuku mobala baki ya kobala ye mpo azalaki ne serie abomi na ye kaka libala ne na forme wana ne bazalaki sheri mpo na ex na ye tala nano ba ex ndenge bayaka kokosa basi tala maloba sukali bayaka nango bozalaki na ye esimbaki te sikoyo ntango omoni moto azwi mo moto na ye okomomona ye danse wana nyonso milimu mabe ekozanga nzambe eza kitoko te mpo luka basi na bino bobeya basi na bino po bino bolingaka basi bana bamoyen mpo bolela basi wana bino mo boluka bambongo boliesa basi bosala basi bolukaka mwasa bamoyen asombelela mbasi alobo asa bopetikisi barbe na matama lokola fumba bajongo bakole yango nani na kole me na motu mayele eza moke mpona nini bongo kindumba ya forme oyo surtout na bapari banini kindumba ya makambo na olobo yango nalobi bokontolaka bana na bino bozobotala bandako boyebaka bana bozobokola baza bana na bino bolanda mission oyo toleka na ngola fala ngola tala mwana mwasi atrahi mobali bavandi soki 14 soki kombe bana ya bokolaka azaka na mwana moko kaka ya ye tous les 3 bana nzoka mobali tangake na musala mwasa makana mobali tala ba couple lelo ndenge za bosoto bozala baseke na mitema bozolinga koloba te me bozala naka toujours nzambe me baseke bozala ngo bokoloba mokolo nini fo otubelaka te okotubela wapi tubela na se oyo ozala pepele o ntango kokufa na yo oyebi esika okokende te esika okokende ezalaka ndenge nini toyebi te bongisa nzela bongisa chemin na yo ntango kokende okenda kimia me soki yo ozomona nasala ntango kokufa ndeko na ngai oyo kokuta kuno tota balobaki tala masolo wana bamamboyo tala moni lelo moni ntango bakobwako na moto ozozika ndenge bomonaka bakomana babible musuma mo ezalaka kaka ndenge wana ofete soko osalaki mabe bamoma moko fo kotika eza na baage moko so omoni baage soki ekomi komata na moma moko moto akoma afatike fo mpena kotrace chemin baage mpo tala baage naosi 40 soki ndenge nini sokofumi tala nazosala nini na vi nange eloko nini mababe soki elati nzoto omoni eloko moko efonctionne eza te toujours mababe etoni na nzoto nyonso wana nini bavi ya kashi po bato balingaka kotubela te ndenge aza na po akendeka pa mwasi na ye ayebisa yeke mama ngai vedi nde tozala na ndako awa na bimene peti moboye po aloba bongo azomwa bakoboma ye me ntango ezosalama makobombama yo moko ozomonaki mamona azosala oyo ezali mabe soko koloba ngo ozoboya mpona nini loba omisauve vi na yo po kotubela eza malamu na vi kobomba eza mabe yebisa mwasi na yo mama ngai na bibana fi moko boye na hoteli kende koyebisa mwasi na yo tozobombele mpona nini betela ye ti oyelaki babotutu ya batalibanda betela ye nano ayebaki ndumba na yo ndenge obombelaka wana mobali mwana mwasi mpe ntango deja obimaka na mobali no mabe okomosali banko ya kashi obima na basheri ya libanda kende obetela ye po wana kuta to osambeli kuta eza na efe moko te po makambo to wana mitema fo kobimisaka olobi na moninga limbisanga nasalaki ekobo moko boye nayebaki te
Bozo minyo comme banda ku bino moko ba souci ba problème bino bozo compliquer ba vie pour bozo ba ko vivre était bino moko. Veut dire ozalo na mwasi na ndaku olinga mwasi libanda poni azaki toko makasi yo poko sala mwasi na ko militoko ti. Mwasi ba sala kaye. Sala mwasi na yo. Pour lula ka mwasi no temps en temps mumina nga danger. Sala ye yo sala mwasi te. Yo lingani yo déjà ba salier pa mobali mususu yo lingo lula ye. Voilà nous sommes en maïle. Sala ya yo moko sombele ba suki bongiza ko sala mwasi za dépenser. Et alors te bonjour là li ola muki non. Tu na kai so ali akini. Oli ni no. Osa nzala tu na kai. Osa ni mi chovandika ko sala ni. Tu na kai po ipoza mutapia. So na pia ka vivre ningini. Nyosho wana ba vimo ko ya keba ponzamba pambola ezo simba te. En fait eza pasi mingi. Yango na yaki na lisolo ona masolo TV na lekisi yango awa ezaka ka toujours toujours mayele na ba vie alelo to tika ba posa ebele na nzoto ekomema biso na faire parce que soki to sala ga ba ekobo ekobombama yeba ke nzamba azomona nyonso ata biso tozo yeba ke mwasi azomona te mwasi na azomona te mobali na azomona te yeba ke nzambo akeli azomona yo so nzambe soka ba pinir yo ndeko nzambe soka ba pinir yo oko tambola ba église nyonso solution ezwa makati parce que oyebaki mamozo sala ozalaki bébé te oza déjà barbe toni na mbanga ozoyeba makambo ozosala ke makambo eza mabe mais tango osala ngo par sentiment après soki likambo eli okende pa nzambe mobobe na yo po asala ni c'est ça biso moko toyebaka va kosala likambo réfléchir likambo na osala ya mabe to malamu so omoni ke likambo eza mabe tika yo yeba likambo eza mabe mo ozosala pona nini ko mama sumu bongo c'est ça biso mo toza ba bizengi toyeba mambo tozoluka te ba posa yonga na biba ndeko nazo suki ça bientôt bokoma ba commentaire pona ndeko na biso mobali bokoma mwana mobali oyo problème o ekutani na ye azongela mwasi na ye AVC ayane na ndaku lokola zane sérieux akende alobaka non nalingi mingi atuka na limbisi na nyonso ayaka to vivre a supporter malade ya mwasi wana oyo azui choc na ex na ye to aboya ya tikala ne kaka ndenge wana po ya lobi pona bala na yebite pona jwa mwasi pena ke na vivre ne naza so na sentiment mwasi te mais jeune on pena aboti te abi naza na sentiment mwasi te ne naza bo atala moni mwasi danzi nini na moni ka ndeti jo na baye basi na niveau moko je sais pas o na mona ki boye pena na baye tala ka muto lingi mwana mwasi mo malamu naza na bien na mobate siko atrahi yo na niveau bonga bi na baye basi na niveau moko na roda yeta boye na lingi ta mwasi te pona mona mwasi kutu ya confiance te en fait bo conseiller ndeko na bino mobali na kati na ngola bo conseiller na ba commentaire en fait asala nini c'est ça je bo conseiller atangi osala ye bien ninge ka kesalaka biso pe oto tika nga kutu te ponga na kosama mwana te ba oyo basalaka makambo wana en tout cas botiki za mabe yango nazobeta sete ndu soko yebo za na mwasi na ndako aza bizali mabe soit disant aza bizali mabe bolukelungi na nzambe yo na mwasi bosimba libala na bino moko mais soki yo moni ke mwasi anga bizali mabe okomi oke kolala basi libanda misusu ba voyageaka ake angola pe boya za na pota ke kobana ba fille apwa zongi na ndako na ye bokoma ba songi bomona ni bokoma te na misala kutu balinga bino tana ba misala te oke kota musala 2 jours ba ko benga no ala ba osepela no te toi les obriller te pona ni ilala la basi botrahi basi na bino trop ya bandako ba mibali nyonso te ba mibali mususu baza malamu balinga basa bango même na mabe bazo ba ko vivre toujours bazo ba ate baza basi bazo sambela pa en plus même mibali mususu bena baza ba tono vide o moni ana tala ka fuma mutu tono vide ya tono vide en fait soko za na mwasi na yaze longi mabe yo moko yebi pourquoi linga ke longi mabe wana gérer longi na ya mabe bo vivre ne kaka na longi ne mabe eza posa na oyo moko bakike mwasi na ngai surtout soka boti lo bane bele eza te soka boti lo bane moko boye kitoko esiliye maka munyoso na nzote lali o momona ya ofo
Omo luka so ba o nyonso ya nzoto eza ya kotintila yango okende koluka yeba keza nango na litomba te. Omoni mwa mobali oyo balakeli ye bayiseke maman asalinga bino kosala bato mabe emesu balakela bino botala bavi na bino maman asalinga tala mwa mobali yango makolo ebukana na kati ya ngola atambola te avanda loboko lisolo na bete eza très vrai pour toi de so 0 na koya kosa te eza na lisumu toujours toyaka na masolo ya vrai avandi pene ya kovanda na kiti avandi boye azotelema ta azolela kaka bakomango même na Bible soki chalet soki salaire de péché c'est la mort bakoma nyonso wana ti soki ozolela ovandi liboko ekosala yo te nano makolo ekotelema te so mutu abongo na vi na ye tala nano nzambe ndenge apini mwana mobali wana tala ndenge apini ye abi pene kotelema te makolo wana ebandeki kokende nyonso yakati makolo wana sikoyo ezotambola te akotelema ndenge nini asali aksida. Moni mokili oyo loboko oyo ekokoluka mbongo loboko ezo ebukani pardon loboko na ye ebukani ezosala te loboko moko kaka etikali atikaka na loboko moko vi na ye nyonso esuki kaka wana masumu ye asalaki ndeko wana nzambe apini ye na forme oyo ozomona yango ozomona mondo ndenge eza boye eza ya kobeba bandeko nzambe kanda na ye soki kiti na mutu so bato basala mabe même bamagicien bakoma bapaster bakutana na makambo bango nzambe apini bango nazali magicien mpo na nini aye kotémoigner nzambe deja kanda nzambe ezongeli ye aye kotémoignele bino nazalaki mwasi moko boye basala mpo na nini batika kokosake nzambe abenga non nzambe abengi yo te ntango bandeki kosala mabe oyebaki bieke na osala mabe eza ndeke kanda nzambe deja ye etomboki yango moni koye kotubela oluki nzela na ye c'est ça bandeko na ngai nazotika bino en fait masoto yaki nango lelo na pokwa oyo yango oyo o baopartage bapartage bao mpe bakoba mitema mabe bakopartage beno kaka ndenge bokomonela masolo vrai tv toujours eyaka na masolo ya vrai elobaka makambo ya kitoko mpona kotalisa ba jeune fille ba jeune garçon. En fait nakoya lisusu na message moko boye ya ndeko mwana moko boye ye paza na problème moko boye ya mama na ye soit disant fena lexawa nakoya kaka en fait nde kaka natoloba bandeko mibali bozala fidèle na basi na bino o bolingi soki basi baza bizali mabe boya ye kende luka mwasi abisa malamu soki omoni mwasi pe olingaki mingi mazaka kaka mamutina te boluka elongi na nzambe bino mibale mpo nzambe akota likambo na bino soki yo omoni kaka te ngafo boye continue yango kanda nzambe ntango ekokita okoregrete na vi na yo makambo ozosala soki ezongeli yo te ezongela bana oyo ozobota moni bana ozobota soki baza bana basi soki bakoti na bandanga mabala mibali na bango bakozwa bo bafilme bakosala bana no bando ya lelo ka yenyos papa mobali na kona zwa papa mobali na ndomba siko yo tata so sala ngo so tango bana no wana bakokola bazwa koyebiso kosala moni ke yo mo place ovandi ya mama na sala we mako veli mama na sala yango bana bazwi oui mama basala ezongeli bana bandolela kaka papa mobali bako chande pe mibali bazokipe bango te po na nini mambo papa salaki na bolenge na ye ezongeli bana baza na esengo te kati ya mabala na bango mibali bazozwa bazotrahi bana yango po na nini masumu na yo ekezongela bana atozaki moyibi na yibaka suka ozongela bana pe bandoko yiba bana oyo kama yibi minene po yo pe okolaka ki moyibi ezongi ezala kaka bongo bandeko nyonso tosala efuta makana si awa tuka yango na lobi mibali ya ba ekobo makasi ba posa e banzoto posa la choix malamu boye ba ko vivre malamu soko ju fille moko boye moni ke azo se comporter kadre bo vivre na bino nzambe nanu na kati ya couple to na libala so bwana mino na bonzambe te kaka ba vie mabe oa to yebo to mela to sa boko sala eloko te ba kashi za trop misu ba obokola bana na bango te nde na bi bana mususu bokola ya bino te bana mususu bokola ya bino te po na nini boza ba yuma tika bokola bana ya bato mususu boza ba yuma soki bana na oke no talisa ti soki bo ba pena ke bana na obeta peto bana na ba kende ko tesa zo ba bana no
Jusoko zwaki mwasa ngona nganda moko boy mwasa ba kashi munoko munoko supu soka bandi ko loba dana nda banda yi mobali sala le munoko dia molimo deja ya nyoka deja ikote ye telemsi mutu loba Nzambe asunga biso vraiment soko kutani na mwasi kaka umune kaka ilingine mama Nzambe tazaka toujours ka ba vie moko sensité yo ko kano kubongisa mutabongo te kena tana lisenzela soki ni na monda lelo kuta mutu deja yebi Nzambe na yazo comprendre mama mukili deja azoyeba de yake o mabe malamu fona na fanisa tete bwana yo pe soko yesu bokangani bozo continuer chemin mais soko kuti mutu de atuntu muka nde na lobaka azalo lokola bato mo basima nduki bali basala guerre tala bato mo bakoma ba forme bato basima nduki mais bazana minduki te pourquoi baza ba forme wana milimo mabe de juste travailler ya moni baza ba forme bato basima nduki ta lokola batala ko to benga bango ta pourquoi goza tala ko de côté c'est ça en fait bandeko o nyonso balinga masolo VTV ngawa bino yeyo li solo na yaki na wango bandeko bo partager bandeko mususu bo commenter bo loba pona li solo oyo yandeko na biso mobali eloko ni akoko sala soki bo PCP conseil azongela mwasi na ye bo toza wana toujours to PC conseil soki pe non vanda na yo vie continuer bo komeli e ko sala bien mais ezaka ke bo tika ko sala boy parce que ko choquer bato beza mabe ko bebisa ba couple bateza mabe soko yebi mwana mwasi batabala na ye otuni ye pena tie mari je suis marié tika kolinga ko bebisa mabala bateza kitoko te kolinga ko kota na ba couple bateza mabe kanda Nzambe zongela tika ko bebisa couple ya bato tika bato bavana na ata mobali ne aza lembelea ata mobali na sepelisa kete ata ye moko mozoki tika bango kaka bongo ye moko ayebi pourquoi vana na mobali wana ayebi ndenge bakuta na mobali ne yo oya ko kiselo kote oya ko mono danse basi bala lokuta to yo luka mwasi na moko na ndenge na yo mwasi batabala yo kene ko bebisa libala kanda Nzambe kozongelo ata lelo vanda kanwana vanda osepela yeba ki robota bana un jour vie na yo ba famille na yo ekozonga kaka katana ba famille na yo oyeba te pourquoi ngai nganda ni akufi nani suza kufita bandeko ba mwa kosila pona nini mabe na yo tourner oza ko rompre poni bato bozo sala mabe bozo yeba bango te baza banani misusu ba bandoki misusu ba magicien misusu ba talianani ba église ba benga bato église ba sambela na ba bougie so yebi sangai tango yo kelinga mwasi zo mona ke mama mwasi ya oyeba te jour mususu mona problème pour me lokabo kufi c'est ça botika mulimo wana eza kitoko te mibali ba sabatu babala botika ba ex soit disant bozana mino ne loko te bozana mino na misala te bozana mino ne loko moko te ba barbe kaka nina zo botonisa bambanga bolingi pe ko bilata omona pe mutu so alati pe na bimine ti responsable telemi ozo mona loko moko te ozanango ozana loko moko te ba parents trompe to yo kakana eloko moko eza te ozana eloko te en fait otika bana bato bali na bango ba vivre na mibali na bango quelque chose mibali na bango baza bien te botika bango bongo équipe bino te pourtant bazaki na bino bozaki ba mpiake bozaki na eloko te bosala bango pe eloko te bobala bango te bopesa bango bopesa lettre te na famille en fait tant bazui ba chance bango ba vivre na bango bino pe boluka ba chemin na bino na ndenge na bino boya kolakisa bango concurrence te eza na litomba te luka chemin ato bali pilo yo mutu koyeba eza vie na yo eza vie ya mutu te ato bali pilo ato sali joki nini ato zokumba avion eza vie na yo eza vie ya mutu wana bokabona nete ye pa osala chemin na yo pe sala ferme na yo po bokomona ki ndumba bolati baliansi na maboko wana botie baliansi na maboko me na bahotel bozokende babasi basi bato babala bozobimana na basi misusu pourquoi bokosala bongo mibali baliansi bolata naki bobaki na ye pour le pire bokende bosala yango bino bosakanelaka Nzambe me ye pour le pire bosakanelaka Nzambe makasi pour le meilleur pour le pire boteki bisi babarbe basi tala bamakiage nalengi na boya yo te ntango bokomi na bekobo ekomi omata na ndako makasi bokomi bakashi pona nini
mais sous na poto a voyager ke bimane na ba jeune garçon kisasa nazo tonda te na kisasa ndi ba otondisa yo batonga kabino makasi batonga kabino basa poto mpesa valeur ba jeune garçon bono bimana bango na batata na bino batata mi babobala bo gérer batata mi mana bino ndeko ke no mana ba jeune na batonga kabino basisa bino l'opposition ba koma ko filmer banzoto na bino parce que bon pesa nzoto ngo valeur te ozala bato ne kobo ba sentiment mabeto ni nzoto ko pesa nzoto valeur esa nzoto na yo moko pesa ngo valeur bomba yango pona moto moko c'est ça soki libala ezo mona na te fana na yo nzambe tia ko yanolo mais soko ba yo cede yango mama babe esusu mati yo nzoto ya malamu pe ko ya na vina ote to pesa exemple mwana mobalo yo ayebi ke mwana mwasa na za mobali ake ko bimana ye yo kanisi nzambe opambole ne loni nzamba kitisi vina etani ngakomi atambola kasote mwana mobali wana oyo wana basali mabe peut-être nzamba ko pambole na vie tango bo sala mabe we ka mabe pe kolanda tango sa bolamu pe kolanda en fait préféré na osala bolamu na vie pe landa ko sutugela basi te moi so moni base banini ko sutugela biloko wana te na bandoki bakomo uta ba cimetière bazolamuka bazoya na mondo ko travailler akuti na cimetière pena abimi amise changer bilamba pena lati kitoko activement tek voiture était bimi akoti tant que mono pas séduit yo to ko zapela nzambe te basi ba ko séduit yo kana ninga regarde ka okena ko kufela na hotel kuna pona nini ba sentiment mukili sala keba na basi tant ozoluka mwasi sala vraiment keba même na ba réseaux sociaux sur nini sala keba soki molimo mabe koti yo na nzoto po bima ezaka facilité wana penda otuna ngulu. Ok, tokutani mbala sima, je suis là pour vous, je vous aime beaucoup. Masolo mususu soki nzamba permettre na koleka lisusu bola la malamu tokutani mbala sima. Bye bye bye.